kumba kana pa koma na mbongo ebele ok yonda kenda osimba ndai kukozwa mbongo wana bona wana nga na comprendre tende ni kukozala la base ya mbongo wana ndi yango nde mutu nde bomi mwana kaka moko grand frère na nga bota la vie prophète tala no makambo ko mo bimisa o nazo comprendre te prophète déjà lobi vérité oyebi liwa mwana oyo oyebi liwa mwana oyo donc c'est que yona kwa camarade na camarade non na des koza complice oya na mbongo ebelo ko sa grand frère na nga ke eza mbongo lupango eza mbongo lupango te mbongo oyo ne ba pesa ko nezaki nde sacrifice basenga kiyo Écoutez, maman, yoka maman. Mbongo ba pesa ki na musiki wana. Tu es ça à la base ya okufa ya mwana. C'est là ma sœur a fait comprendre. Mwana grand frère nanga oyo. Akoma lokola leki na ngai. Koma leki na ngai, mwana kaka moko grand frère nanga boti na vie, kaka mwana kaka moko. Kaka mwana moko grand frère nanga boti na vie ya mire osama be. Soko yebaki ke olingaki libala te. Pourquoi yaki kobana ndako libala? Obomela biso jeune garçon nene boy, 30 garçon boy akufa kaka boy. Mbongo ngo bapesa ki ozalaki combien? Prophète lobela ngai no. Nano na souci ya mwana nga okufa kaka boy. Serbo c'est là. Ebi atali kamute. Bato sécurité bokangela nga serbo la bimate. Bato sécurité bokangela nga serbo wana. Bokangela nga bimate. Abimate. Osoyeba. Mais yo boyaka na yo. Oboyaka obloka bango. Oh, yo bloka bango sur le plan physique. Oh, sur le plan spirituel, batak de la contrôle na yo. Yango moni mukolo ba yamba ki ona mosiki na bango. Ba fraki ba biloko rolia. Oh, biloko ba ndeko leza ki biloko te. Ezaki misune bato. Parce que ça mosito, eza mosikité. Eza secte mo wa kindoki. Et secte wa kindoki. Oh, ba pesa ba chance na bana basi, ba pesa ba chance basi ba kuta mibala malamu. So ba mema ki ona na buli ya bongo. Oh, yo yebi kindoki te. Mais kaka ndeko kota ki wana. Ozaki initié. Tangu yo oboyi ke obuki basim tangu kamanda biso ma sacrifice nde bakoma ki na contrôle ndako na yo yango lala ko lotaka ozaka esiko salaki wana même fait cho ba yambaki o cérémonie ba salaki biloko ba gâteau misuni boliaki olotaka osawana olotaka osoy ba ndoto olotaka ça dit que loi ya mwana na yo doza porte d'entrée à cause ya mbongo yo swaka po banda ba faire no ekoyaki yango balobaki bakoswa yo blokaki bango basim obukaki basim obloka bango mais bazali ka la contrôle na yo yango $5,000 wana ememi mwana mwana oti bozolotaka ye azolela aza na kimia te azola bosunga ye parce que na kindoki bakomisa esclave Celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui y sont écrites, car le temps est proche. Évangélisation, témoignage et prophétie, telle est la grande mission reçue pour le salut des âmes. Suivez l'émission La Compassion des âmes tous les jours sur notre chaîne YouTube Sagesse TV et dans nos différentes pages. Bonjour et bienvenue les fidèles internautes de Sagesse Télévision. Yom Tozili Bakou Malama Kolanda, émission qui tourne la compassion des âmes, émission chrétienne, émission édifiante, émission Zomema délivrance, na kata ba famille, na kata vie, yabana nanzambe partout dans le monde. Na puis équipe technique à Sagesse TV, Mbote Msala qui tourne le bon Dieu, Abombape, Abate Labino. Yom Tou, okuteni na émission pour Nambala Liboso, votre présentateur, le chroniqueur de tous les temps. Merci à nos Bangano, il est toujours présent dans son poste. Zala toujours branché, na kata chaîne Abisso qui tourne, na memi invité comme habitude, invité moko, on a présenté bino na tongo lelo na kombo ya Christ le voyant oza invité na biso donc le prophète Christ tozanaye na katia plateau kitoko Sagesse TV zala branché peut connecter partager mission na bande konyoso commenter ya on des force na biso ya émission oyo homme de Dieu bonjour. Bonjour papa Dieu merci. Ma fidèle aux partout dans le monde moi le babke par rapport à bana nous nyos bazolanda yo nzambe apambola babonné à Sagesse Télévision. Partout vous êtes éparpillés dans le monde. Aux ozolandanga na moment aux maladies, aux problèmes au tungisayo.
na memelio le Dieu qui fait marcher les choses. N'habite problème nous allons mais na memelo nzambo atambu makambu et j'espère que situation na yo problème no wana et ko tambola après ko ta l'émission oyo au mona nzamba ko sala na vie na yo. C'est un peu ça. Comme de Dieu, cette émission se débute toujours avec la prière au dédicacé moment et bon tu bon sur la plateau. Adonai, le Dieu des esprits des prophètes, na bonzi émission pe programme oyo na salo boko na yo banda na biso za na biso na au début pe jusqu'à la fin ya émission oyo to bengani force nyoto e confessa ka Yesu lokola nzambe te to kwa ici dans le nom de Jésus-Christ ba ange nzambe bazala na biso au début jusqu'à la fin et ba bien-aimé nyoto bazwa mina ba etandoike bazola na biso ça dépend na ba héros ba okuta na émission oyo nzambe kanisa pambola pe visiter mabota na bango na kombo na Yesu Kristo et amen. Amen. Wana ezaki libondela mosala nzambe le prophète voyant yende tozana ye na kati plateau qui toka Sagesse TV yo pe ozolanda biso ozwi libako malama kolanda émission oyo partager émission na bande ko nyonso s'abonner pe ko bosana te ya ko cliquer ou soit ko liker en fait que émission e ba toujours ko répéter liboso ya ba petite télévision na bino homme de Dieu par rapport à moi parcours aussi na niveau ya République démocratique du Congo na tournage na yo ndenge chiko baluka. Est-ce que ezana moi loba o ko lobela na ba fidèle nyoso zo lobela par rapport ya moi ceinture nyoso chiko bakana République démocratique du Congo. Et je profite dans cette occasion pour bénir les enfants de l'église, la gloire de l'Éternel. Nzamba pambola bana nyonso tout partout bozali baza ebele na Congo, ebele na Brazzaville, ebele na Gabon, na ko bisao dernièrement na ko bâtir troisième église na Gabon et tozongi déjà à la Kinshasa. Nzamba pambola bino partout bozali, c'est votre père le voyant Balwa Nzambe apambola bino, vous êtes vraiment bénis. Na ba ope bazali banda mboka ba soutenir Arabiso et bazakala pour la soutenir biso moralement, spirituellement grâce à ma prière na bino yango tozo dépeupler royaume ya Satana pour que to peupler royaume ya Nzambe yango da mission na biso Nzamba tindi biso yango tozala pour na resembler pour na bino chaque temps bo benga Arabiso tozala ga to ki maka bapel tozala pour na royamba pe pour na resembler pour na ba problème na bino en fait que Nzambe asembola loboko na mabomo pe na mabota pe famille na bino. Mosala Nzambe zana mama moko alanjo bien depuis États-Unis d'Amérique maman Christelle Kama Mulumba na pesi bambote place azo séjourner alobi alingaka trop ko ka intervention na yo nini oyo memeli bango comme thématique o ba fidèle na onyoso bazolanda na quelques minutes et bongo to ya osonga na plateau biso. Bien-aimé de Dieu na memeli yo Nzambe ya kanfu Azan Sambo ya tambu isaka makambu. Je ne sais pas, tu es là devant moi, la voyant prophète. On a pas problème mais otungisa yo. Molobi à cause de la déception on ben alisu ba prophète te. On a makambu ezotambola te. Mais à cause ya ba trahison okuta lobité na prier ngamo bien mais na bisa yo. Mutu aza ya kokangama ami fongola te parce que aza lié aza ya kokangama. Yango remarquer Anne monter chaque fois dans la maison de Dieu. Anne abanda ko mata banda ko prier. Mais chaque fois Anne abanda ko quitter la montagne ba monkeri ya Anne, ko finga ya Anne, ko seka ya Anne, e bandaki ko kitisa ko ndima ya Anne. Mais Anne abanda ko persister ko luka nzambe. Na lobakelo ko moroboye. Le mystère de Dieu détruit les mystiques du diable. Bien-aimé de Dieu, lorsque ton problème persiste, toi aussi tu dois persister en cherchant Dieu, en priant, en gênant, en faisant des services. Il a fallu à Moïse de faire 10 miracles pour que les enfants d'Israël soient libérés dans le main de Pharaon. Et monsieur, la prophète Moko, directement bité na lembi, no benga suba prophète. Il y a des fois que la mosala nzambe Moko, bo sambe ne makambo simbite, on s'est découragé. Sa stratégie à Satan. Il a fallu à Moïse 10 miracles. Il a qui miracle mon côté. Il a qui miracle mi balete. Il a qui miracle mi satute. Mais il a fallu 10 miracles, 10 signes. En fait que Moïse, Pharaon, a libéré le peuple ensemble. Na yebite, Pharaon a fini aux anani. Et rose à la maman botayo. Yende Pharaon a fini. Pharaon a fini aux anani. Et rose à la papa botayo. Et rose à la ndeko, rose à la na yebite. Mais bien aimé de Dieu, pendant que les choses persistent, toi aussi tu es là, tu me suis. Tu dois aussi persister en cherchant la face de Dieu, en priant, en faisant des services,
anazo mata bo finga ye kaka anazo mata ana penina azo sekaye mais il a fallu kutana mutu moko et la personne que Anne avait rencontrée c'était Élie le sacrificateur. Bien-aimé de Dieu, tu es là, tu me suis. Mais jusqu'à présent, nano bengi voyant prophète nano mekin sambe nangate nsambe nangana na kutani na ote nanu na sambe lipo na ote. Ça peut être problème wana ezo c'est la ga nsambe akutani sona ngai et na pamboli nsambe parce que kutena nga lelo na nzela sagesse civi na ina biso problème wana et qu'on rester le même temps nsambe bisi ba yekoli alobi Pierre ne restera pas sur notre Pierre sans pourtant être renversé na sambe lo la mosako le nsambe ozola ngai wana mwana za otis mwana lo bagate mwana yo ba bebisi ozola ngai libala no déjà kufi olanda ngai musala nezo simba te obandaki ba faire malam meta ba faire no de le bébé na memeli on samba kanfru bible lobi na ngai pendant que Israël ba bimi na kati Égypte ba comme liboso mer rouge ba désespéré ba lobi Moïse na Exode 14 verset 13 ba bi Moïse il faut que tika biso na Égypte to mesala ko servir Pharaon pour ezate pour que tu okufa na désert nana yebiso ko okufa maladi wana na yebiso ko boma yo problème wana na yebiso ke ko détruire fina yo nana yebiso ke situation wana ko kuisa yo na memeli on sambe oyo a déplacer ka ba montagne na memeli on sambe oyo a changer ka histoire ya batu Moïse yebisi bango ne crains rien na yena na tongo lelo na yena poko lelo na yena midi lelo ça dépend yo okutana ngai na yena yebisa yo ko bange loko moko te nzamba za na problème nzamba za na sima ya bitumba la yo nzamba ko résoudre problème wala nzamba za derrière makambo zo komela yo nzamba ko pesa solution so ina lobi nzamba za derrière parce que nzamba otala bango nzamba oseka silence ya nzambe na vie na yo eza absence na été bien aimé pendant que zo mona que nzamba za silencieux mais nzamba za absente moma ekoki moma ebelemi ngongango yango yo nzamba alinga restaurer libala na yo alinga restaurer kobota na yo alinga restaurer vie na yo alinga restaurer santé na yo parce que eloko moko te kotika la likolo libanga sans pourtant être renversé. Oh Moïse a dit bango ne crains rien, restez calme. Bota la délivrance. Oh nzamba ko accorder bino en séjour. Na ina yebisa yo. Nzamba memio na mois de mai po bomayote. Nzamba memio na 2026 po bomayote. Nzamba memio na neo po makambo no bebate. Mais soki nzamba memio na ne oyo parce que ça na makambo nzamba linga saila yo. Oza no zo landa ngai. Na ina yebisa yo. Miracle na no silité. Miracle na no l'équité. Moïse a yebisi bango. Restez calme et silencieux. Botala miracle nzamba ko accorder biso à ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez, vous ne le verrez plus jamais. Nazo sakola pona mama moko azola nangai. Libala ne koti bitumba lo bien libala ne kokufate. Nazo sakola pona ndeko moko azola nangai. Santé na yo koma médiocre koma maladi lelo maladi lobi. Guérison kota au nom de Jésus. Nazo sakola pona mutu moko bandaki ba faire ango ekomi kokuya. Na lobi nzamba koti sa restauration. Nazo lo balamba pa moko malade de faiblesse sexuelle déjà détruit. Ki mobali nezo sala lisute. Na koti sali au miracle au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé de Dieu, batunyo tu bataille la ranzambe, ba Yeshua kate. Batunyo tu bataille la ranzambe, ba oksamara sonité. C'est pour cela j'aime Job. Alors dans toutes ces choses, moi Job, je sais que mon rédempteur est vivant, il s'élèvera le dernier. Lorsque Dieu s'élève, à tel marabout qui mettre à tia kimia, à tia calme, na ba situation, na ba problème. O ezolekela yo na lina ebisa yo problème wana kotikala éternellement te nzamba ye na ndaku na yo na pamboli mutu akoti singa la bureau na ye na musala okoti singa la kati ndaku noza beni okoti singa la chambre à coucher na oza beni oza en famille ozolanda prophète voyant oza beni oza wana na bana no bozolanda ngai na memeli o Yesu wana ba problème ko partager na batute moko partager ngona nzambe en fait nzamba peso solution wana makambo ezotungisa yo oh lukio sur solution te obingala ba ina nga ba prophète na ebisa yo s'il y a des faux il y a aussi des vrais il y a des hommes que Dieu les a établis bango pa pesi bango mandat et
benga ngai luka nzambe na ngai omona nzambe kosaelo o comprendre qu'il y a des hommes que Dieu a pakoli bango mafuta pour une mission nzambe atindi ngai eza ko pesa kimia na ndako na yo mission nzambe atindi ngai eza ko restaurer libala na yo mission nzambe apesi ngai ya ko guérir vie ya bana na yo ya changement yo kota na musala na yo longola doute parce que doute eza arme moko très efficace o epekisaka miracle sala na vie ya mutu okoza no na kondima mais soko tie doute ezala impossible pour miracle salama longola doute na memelo yesu alola na memelo yesu atambusaka makambo oya kufa asekwa na vie na yo pe na vie ya bana na yo en fait que solution pe changement ekota na bomo na yo c'est bien aimé c'est bien moi le foyer balwa mo sakoli ya nzambe nzamba pambola biso partout besoin na ma famille na biso merci beaucoup. J'espère que bana nzambe ba landio na bokebi pe ba intéressé par rapport à intervention na mosala nzambe mais pesa na numéro na yo na le vite possible na ba fidèles sur zolanda partout dans le monde numéro ya voyant eza partout na sawana na mbaka téléphone na nganga moko il fallait ka obenga il suffit ka obenga voyant prophète même 24 heures sur 24 heures na en ligne pour résoudre les problèmes pour résoudre les numéro voyez à plus 243 85 38 33 127 plus 243 85 38 33 127 mutumo toninga prophète pour ni babenga yo voyant abina yo ka babenga ko voyant kombongo ebangisa ngai na bisie voyez za momoko simple la iska mutu amonaka atuninga papa di abi yo banda ko mona ndenge nini parce que ça le prophète mususu batata banaka po yeba makambu na yo il faut ebise na nu vie ozobika boko makosakola mais vous allez to bengi yo bandi ko lo bambara moko c'est qu'on nous ala nini na bisie secret na ngeza parce que ngansamba bimela nga na mai et là témoignage moto robetango et aux allez édifier pe bana nzambe ngai na bunga na kati ya mai le jour à baptême na ngai ndezala ba yeko baptiser batu ba yeko baptiser nga boye na bunga na limwa na mai na sala au moins 7 heures du temps na sa mai c'est alors que na molaki mystère ma bomba mi ya mai ndenge zalaka et j'étais déjà scellé pour un sacrifice mais pendant que na bungi na sa mai kuna mokili kuna ba soda ba yepo bakanga pasteur oyeko batisa ngai mais nzamba pambola le pasteur Jean-Claude esika zali nzamba pambola yo tala voyant lelo nzamba ko motamisa biso bamboke belé et grâce na yo grâce à initiation na yo et pasteur kuna ba bia bomisi batu na se mai na zo yoka ndenga bazo vilpande l'homme de Dieu mais l'homme de Dieu abandi ko sambela papa Dieu. Pendant que c'est pour cela bien l'émotion là ne blague jamais avec la prière papa dit biso toza kuna ba naeka ko comprendre que mokili mais ça la 3 dimensions première dimension deuxième dimension troisième dimension so ngaba memanga na 3e dimension et place dans mona ba sirène na ko mona les esprits des eaux na moni batu musu za batu musu ndeko na kufa na mai e bembene mona na te bakangai na sa mai basambisaka ekuna batu bakangi bango ba chaîne e ngape na ba poser ngaona na za na miso ko mona me maloba ko lobeza te o minoko ba loba kuna na comporter na so mona nyoso tu me malobe ko minga kilo na mona ndenge bazo sala ba sacrifice ndenge bazo boma batu ba bomio après 3 jours ba bimisio bimi ba sali ba tie batu banzaka nazo mona tout et pendant que nga na sawana l'homme de Dieu priait obin sambe o pesa nga problème na leta na koloba nini ke na ko batisa bana batu mona batu alimwe na koloba nini pendant que zo sambe na mokili biso tozoyoka et na ko mona créature moko koti place to vandaki donc to koti atali nga fixer na miso obi yo za ya bisote na monde na bango bazo réclamer yaza ya bisote atuni batu wala bi nani aye na ye awa ba créature wala ko ki jamais ko définir onde bazalaki tout le monde ba ko mi agité abi bo fongolé na mokina bango bazo réclamer papa die na bima après 7 heures du temps na mai pouf na bimi na mela maïté et consciemment na yaka ko mi zonga après 3 jours na mama yemu na pesi mbote na docteur Dieu grâce Marie Nicole Belé Dieu grâce je crois le nom c'était Dieu grâce quelque chose comme ça. Ça dit que c'était un témoignage après 3e jour na la paix ma conscience et bungi na yoko mona nzambe na hôpital abisinga lobi ngande mutu na bimission na kati ya mai
d'accord ngande mutu na bimission na kati ya mai ekobanda lelo makambo oyo moni na mokili ya mai oko témoigner yango partout ekobanda lelo na commission prophète ya bikolo misu na yo fongwami na bima na hôpital le 3e jour na banyo sakola ba précision batu bazoya batu bazoya ko consulter jeune wana kangamaki na mai. C'était par là que nous avons sanga combo voyant et c'est par là que tu évolues. Avec le temps, tu rebêtes à détail, tu as l'école, mais dans mycologie, tu parler en de plus. Merci le prophète voyant interventionnel, bah fidèle internet, qui peut comprendre où est message nayo. Mais le fidèle internet des stages de télévision, tous les habitants montés dans quatre plateaux, tous aussi accompagnés na bandeko, na gauche droite nanga, oyo tous ana bango na quatre plateaux. Vous avez malam to yoka bango, et bon tous on est pas mosala nzambe pour na ko tsali loba, pe pour na ko conclure émission na biso. Na sana droite nanga mbote mabo. Mbote pasteur. Ba fidèle internet Zolando partout dans le monde. Comment on a ma sœur? Kombo na ngai Tantine Pélagie. Tantine Pélagie. Problème ni fancio na kata plateau na biso. Merci beaucoup pour la parole. Hello que memi biso awa. Merci beaucoup. Eza hello que memi biso awa. Eza que na famille tozo comprendre te. Grand frère onga na ladi. Abota mwana kaka moko na vie na ye. Mais mwana ni wana autaki kokufa. Tozo comprendre te liwa mwana na ye wana mwana na kufi awa kaka na janvier awa. Mais liwa mwana ni tozo ebate. Eza na maboko na biso to na famille na maboko famille ya mama na bango. Tozo comprendre te. Ka mwana moko abota na vie. Mwana ngo autaki kokufa awa. To ebite eza nini? To nabisa ki belle sœur na ngatin to kovanda boete photo luka to yeba soki liwa wana ezo uta wapi mutu ndi nazo sala biso ba je wana ndo moni na vandaki na bandaki ko naviguer na téléphone nazaki na YouTube na yo kota na YouTube boye na yo mona prophète ya na yo mona ma prédication mon be wana na bino prédication est vraiment intéressant faut na landango monsieur Kobaxé la biso un plus na makambo oyo tozo vivre ces derniers temps na yo ko cliquer pe wana tant pe na côté na bando landela pe na landi pe prédication ana ezaki ya prophète voyant tant na landi prédication na bi prédication oyo en tout cas maté oyo touché nga vraiment makasi toko luka to benga prophète to localiser place azali to kende na belle sœur na ngai to solana to bisaye makambo za ko se passer propos ya liwa mwana grand frère nanga na micro to ko aussi ndeko oyo to sana na plateau avec tout le respect mbote ma sœur mbote papa balandi ya Sagesse TV bazolando partout dans le monde kombo na onani kombo na Mireille mama Mireille problème nini o evandition na kata plateau na biso problème to enango eza ya liwa ya mwana ngai nabotaka mwana moko kombo ne Josué OK dans auto kufa na janvier yango comme moi matata eza entre ngana famille ya papa na ye yango toye awa poto luka solution et pas prophète voyant toye kaka pona luka solution pona mambali wa mwana parce que liwa mwana isali nezobenda désordre côté na famille ouais désordre eza makasi na famille ya papa na ngai parce que dernièrement ngai nazolota mwana na bandoto na nga azoya pona ko senga lisungi papa ne pe asala moi voyage azobenga ngai bisinga ke yepe kuna zolota mwana azosenga pe lisungi donc ngana papa tolota presque eloko mo yango tolukai ke toluka pour micro pemela mnoko s'il vous plaît toluka musala nzambe po toeba place liwe utaki. D'accord maman balandi ya Sagesse TV bazolanda bino na bokebi mais pourquoi yona na mobile na yo bosolo ta trop mwana boyebi moi quelque chose entre yona mobile no bo signer moi ba na part na ngai nga na ebe lorote papa pe to ebité vraiment donc to lukaka to découvrir liwa mwana so euti wapi. D'accord fait que bossa aussi bosso ya mosala nzambe ayenda za mieux placé pour l'intervention par rapport à makambo bino bobikela na mosala nzambe. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Nala benga kingai. Dans la déco solana na téléphone. La sœur. La sœur na déco solana. Problème est un problème à moi. Moi na kufi bino.
akufi bino na mois de janvier so nde tola bo famille matata eza na famille boluka boyeba esika liwa ya mwana euti c'est un peu ça so yo bazoloba famille mobali baloba euti na famille na yo famille na pe bazoloba euti na famille ya mobali yango bolingi boyeba esika liwa mwana bino euti papa na bango aza wapi papa aza na voyage micro matisa moi micro sala moi ba voyage aza na voyage papa na bango aza na voyage ouais est-ce que makambo na koloba awa est-ce que boko ndima pe boko sala d'accord nango parce que bino boye ko consulter voyant naza voyant ti bazolo ba ke voyant po naza penda voyant so ti boye ko consulter voyant bolongwe ndako na bengi bino to kutana na plateau parce que na la émission bozali peut d'accord ya le kalange émission mais ce que makambo ko bima awa boko sala d'accord parce que yo za déjà maman ya mwana ndeko za nani ndeko za mwasi ya mwana aza tata mwasi ya ça veut dire que leki ya mobali na yo ça veut dire que ndeko mwasi zo représenter mobali na yo yo zo représenter mwasi yo za mwasi ya papa pour zo représenter famille pe ya mobali ya famille ya mwasi c'est ça non oui zo représenter famille na yo il pas zo représenter le roi famille na yo boye okuta la voyant so makambo na koloba awa est-ce que ça la famille ya mobali eza la famille na eza la yo mama ya mwana bon ça la d'accord na makambo ya kobima tous ala d'accord oui tous ala d'accord bon ça la d'accord oui prophète parce que boye ko luka voyant naza penda voyant et lokola boloyi boko ça la d'accord nzambe obimisa makambo na mpoasa est-ce que bon dimela nzambe oui boye pa nganga te mais boye pa mosakoli OK bon dimaka boye pa mosakoli oui. parce que nzambe opéraka au-delà ya banganga nzambe aza au-dessus ya mamunyoso lokola boye pa voyant bon dimaka nzambe opé bino solution na makambo bwana kondima ouais toi na ondima bwana kondima ke makambo ko bima ekozala vrai oui ekozala vrai yaya nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo o batumboli nzamba mosakoli batumboli nzamba basakoli batumboli nzamba basakoli batumboli nzamba basakoli tumboli nzamba basakoli batumboli nzamba basakoli batumboli nzamba basakoli batumboli nzamba basakoli batumboli nzamba mosakoli tumboli nzamba basakoli tumboli nzamba basakoli batumboli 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 nzamba basakoli nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo nzambe nani alobaga neti yo ngana bota mananga mosakoli nakola na vie ya basakoli bana nanga bana basakoli ya nzamba ba profeta yaya oh yaya yaya oh yaya yaya oh yaya nzamba ba profeta ngana bota mananga mosakoli nakola na vie ya basakoli nakokufa liwa ya basakoli yaya nzamba ba profeta yaya oh yaya yaya oh yaya yaya oh yaya rusite labo télévision prophétique avec les esprits Lusakaya Baba, le Dieu de mon ministère, le Dieu de la voyance, Nzambo abimelanga na mai, Nzambo akutalanga na hôpital, reseke ya baba. Après 3e jour, bilima ko sanzanga na kati ya mai, obimela ngai, olobala ngai oza bosakoli ya bikolo, opesanga miso komona, opesanga miso komona, pour que na pesa solution la bato bazala mituna, na bondeli Nzamba alliance.
Na bondeli nzambe alliance. Na bondeli nzambe alliance. Montre-toi maintenant. Montre-toi maintenant. Télévision prophétique. Télévision prophétique. Aigle d'esprit. Aigle d'esprit. Aigle d'esprit. Nasa na posa na yo. Ope sa orientation na famille oyo. Na kombo na Yesu. Bolinga photo na singa kibino. Photo mwana. Bolinga ngo. Pesa nga photo ngo. Sheka labra suta laba. Inde loka ya baba. Kamera so yango. Inde lo samarabus. Lima rasuta kalaba. Inde lo kalaba Josué. Né le 22 octobre 2006. Décédé le 16 janvier 2026. Je prie au nom de Jésus. Tu es l'Éternel, le Dieu des esprits des prophètes. Tu es l'Éternel, le Dieu des esprits des prophètes. Tu es l'Éternel, le Dieu des esprits des prophètes. Donne des orientations maintenant. Fongole la ngalola. Pesanga accès. Na kota dans le monde spirituel. Na mona makamwaza na simaliwa genom oyo. Na kombo na Yesu. Shema rabosa. Riteke ya baba. Lusika ya baba. Luteke ya baba. Merci Saint-Esprit. Télévision prophétique. Aigle d'esprit. Pesa maman na micro. Yoza leki ya mobali na yo. Oza leki ya mwana. Oza leki ya papa akufeli mwana. C'est-à-dire oza tata mwasi. Tata mwasi ya Josué. Pendant que nazo sambela. Nzamba yebisi ngai. Na libota la bino bitumbe zali. Bitumbe za makasi na libota la bino. Et grand frère na yo. Aouta ko sala accident moko. Asala ki au moins 7 mois na ndako. Abande suko voyager te. Exactement. 7 mois bande ko voyager te. Oui, pasteur. Mama, oyebi ke mobali ota ko sala accident? Ouais, naebi. 7 mois na ko voyager te. Oui. 7 mois na ko voyager te. Parce que zaki na molimo aliwe bande ko tambola na kati ndako na yo. Attaque wane bande ke pa mobali na yo. Attaque wane bande ke pa mobali na yo. Ba attaque un accident. Parce que na moni na vola mais na moni likola remorque. Asala musalani. Aza chauffeur ya ba grand car. Aza chauffeur ya ba grand car. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Aouté ko sala accident. Na mois il y a 6e mois, il y a 2025. Il y a 2025 ucholeka. Asala ki 7 mois. Bataki na omona bataki on dirait plaque na lokolo. Ezala ki bongo. Parce que lui bande de ko tambola na kati ndako na yo. Merci Adonai, merci Adonai, merci Adonai. Nazomona. Et ça la rencontre moko yo mama au salaki. Rencontre ngo c'était na 2024. Na moni rencontre moko salaki. Mais na mona ba pesa nga kombo ya Nadej. Nadej nenani? Nadej camarade na ngai. Camarade na yo. Camarade na yo. Il soit kuna mama. Tete caméra tala belle sœur na yo. Nzambe na ngai boeli boso avoyant makambo ya kobima awa il faut poser la mutema ya ko supporter ozo kangai. Amen. Ozo kangai. Oui, prophète. Ozo kangai. Yo muto memi belle sœur no out et ça appelle la mutema munena ko supporter parce que makambo ozo bima pesa nga caméra pa mama ozo kufela mwana kay labro ça et ça na rencontre moko nazomona uta ko sala rencontre moko na 2024. Mais nazomona okutala kina camarade no moko Nadej botanga na université. Ouais. Ozoyeba. Oui, na oyeba. Ozoyeba. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Après rencontre bokutala kina Nadej. Vio ya monaki onango. A supporter qui te vivre vie wana. Alors qu'il faut sungayo. Oui, prophète a soutenu qui. A soutenir qui yo. Oui. Mais soutien na zone ba zone financière. Oui, oui. Financière. Pendant que bozo ya pona makambo mwana. Nzamba zo ebisangai. Eza na mbongo moko Nadej camarade no botanga na ye na université. Après ça que mbongo moko na somme ya $5,000. O banda ba faire pe ba activité na yo. Oui, prophète, effectivement. Effectivement. Mbongo wana pesa ki yo. Est-ce que l'accès mobile na yo? Na l'accès mobile na ngate. O l'accès mobile na yo te. So yo l'accès mobile na yo te. Ndeni mobile na a constater ki olongwe côté ka ba safu ba safu ba avocat mais o comme te ka kabelo. Transformation de ça ma ki ne dia mona ki ngondengeni.
kolongwa na okoteka basa parce que na omona yo obanda koteka on ba safu ba avocat na omona mais na moni olongwa na ba avocat okomi ko travailler kona au fond si maison Kabelo na mbongo oyo ba pesa ki e pa na deji. Est-ce que mon bad nous a qui au courant na yango ayeba ki yango tango mona ki yango réaction na po ebisa ki nini? Oui, na l'accès mbal nanga na ebisa ki ke mbongo ezai famille na bateka lopango ne ba pesa nga par nanga e pa mona ki yango. Merci Saint-Esprit. Karabo sakayaba. Je ne sais la caméra pas belle tiers na ye. Maman, est-ce que vous voyez pas voyant? Obi tangu nazo beta lisolo na tracer lisolo. Nzamba zo ebisa ngai. Mbongo yo ndeza la base ya perte moi na bino. Est-ce que bike mbongo o nazo loba ndeza à la base ya perte. Ya robungisi moi no bino bobungisi. Ya solo pasteur prophète. Rasuta la baba. Na yoza tata mwasi ya mwana. Obi ke mbongo nde memili wa ya Joshua. Quoi prophète kombongo komemaliwa ya mwana ndenge nini? Parce que mbongo wana muteza la base ya robungisa mwana bobungisi. Mais yo lobaki ke mbongo wana bapesa ki yo bateka ki lupangu nde bapesa ki yo banda commerce. Mais est-ce qu'on a comprendre te prophète a lobi ke camarade na yo na dej aida ki yo pona mbongo ozaki na problème o ba aida ki yo ndenge nini mbongo wane komemaliwa na ndako. Mais prophète biso to e a pona magambo ya mbongo te to e a pona magambo liwa ya mwana. Comment est-ce que mbongo kende ozala problème bien likambu pona liwa ya mwana biso? Adonai merci. Parce que on a que mbongo c'est la base. Nzambo me mangana ba précision. Nadej amemaki yo na musiki na bango. Et na musiki na bango sika bokendaki. Bozalaki au nombre ya 24 personnes. Bozalaki au nombre ya 24 personnes. Yo salaki 25e personne. Na musiki amemaki yo. Ayebisaki OK. Place on a même de place ba rosunga yo. Et pour ndima ke na solo ba lokola prophète. Mbongo wana bimaki pa na deshte, mais bimaki pa mutu moko ba be lo wa chef na bango. Na bimisaki mbongo apesa ki yo. Donc mbongo oyo yo yaki nango na ndako. Kumbakana pa koma na mbongo ebele or ke yonde ke ndo simba ndai kokozwa mbongo wana mbongo wana nga na comprendre tende ni kokozala la base ya liwa wana yango nde mutu nde bomi mwana kaka moko grand frère na nga bota la vie prophète tala no makambo ko mobimisa o nazo comprendre te prophète déjà lobi vérité oyebi liwa mwana oyo oyebi liwa mwana oyo donc c'est que yo na ba camarade na des aux complices donc ya na mbongo ebele ko sa grand frère na nga ke eza mbongo lupango eza mbongo lupango te mbongo o ne ba pesa ke ne zaki nde sacrifice basenga ki yo mbongo te prophète yo katela biso likambo. Écoutez maman zala kimia yoka maman mbongo ba pesa ki yo na muziki wana tu es ça à la base ya okufa ya mwana oyo. C'est là ma sœur a fait comprendre. Mwana grande sœur nanga, mwana grand frère nanga oyo. Akoma lokola leki na ngai. Koma leki na ngai, mwana kaka moko grand frère nanga boti na vie, kaka mwana kaka moko. Kaka mwana moko grand frère nanga boti na vie ya Mireille Ozama be. Soko yebaki ke olingaki libala te. Pourquoi ki ko bana ndako libala? Obomela biso jeune garçon nene boy, grand garçon boy kaka boy. Mbongo bapesa ki ozalaki combien? Prophète lobela ngai na nano na souci mwana nga uti okufa ka boye. Ebi ata likambu te. Boto sécurité bokangela nga sero la bimate. Boto sécurité bokangela nga sero wana. Bokangela nga bimate. Abimate. Fanda. Prophète no fanda ndeni na tayo mota libana nga ndezo kufa ka boye. Ya fanda mama fanda. Mwana nga na souci sécurité bokangela nga sero wana. Boss boye ba kabimate bo asela nga biso. Sanga likambo pesa sacrifice ya fanda mama fanda mama fanda. Yoka mama problème eza boye. Libana nga kufa. Bongo ba pesa ki yo. Ba yeba ki ke ba faire rosale ko avancer te. Yango monitango bandi ba faire na oya Kabelo okuei. Okoyaki tango ke ko luka lisungi e pa camarade na yo ke mbongo bo pesa ngai ko esindi nyoso ba pesa yo ba bakso mususu ayaki ko ebisa yo ke ba ngo ba pesa lisu mbongo te soki okuei pour que on remplacer mbongo wana il faut pesa bango mutu ozoyeba mamo ebisa yo naebi ozoyeba mais yo boyaka na yo
oboyaka obloka bango. Or yo bloka bango sur le plan physique. Or sur le plan spirituel batak de la contrôle na yo. Yango moni mukolo ba yamba ki ona mosiki na bango. Ba frère ki ba biloko kolia. O biloko ba ndeko leza ki biloko te. Eza ki misuni bato. Parce que ça musito, eza mosikité, eza secte moko kindoki. Et secte moko kindoki. Oh ba pesa ba chance na bana basi, ba pesa ba chance basi bakuta mibala malamu. So ba mema ki ona na bulu ya bongo. Oh yo yebi kindoki te. Mais kaka ndengo kota ki wana. Ozaki initié. Tangu yo oboyi ke obuki basim tangu kamanda biso mama sacrifice nde bakoma ki na contrôle ndako na yo yango lala ko lotaka ozaka esiko salaki wana même fait cho ba yamba ki cérémonie ba salaki biloko ba gâteau misuni boliaki olotaka osawana olota ozoye ba ndoto olotaka ça dit que loi ya mwana na yo nos porte d'entrée à cause ya mbongo yo zwaka po banda ba faire no ekoyaki yango la balobaki bakosoa yo blokaki bango basim obukaki basim obloka bango mais bazali ka la contrôle na yo yango $5,000 wana ememi mwana e mwana ti bozolotaka ye azolela za na kimia te azobosunga ye parce que na kindoki bakomisa esclave ngozo mona bandoto mwana zolela bosunga ye parce que akoma esclave kuna akenda ko travailler pour na $5,000 yo defaki o banda commerce nde mwana ko mofuta ndio mbongo wana na butu Nadej camarade nanga Nadej na kanisa ki osunga ngai nzoka yaki nde ozwela nga mwana pasteur prophète sunga nga vraiment chamarabo siko za conscient que yo mutoza à la base ya kofongo la porte pour que bobungisa Josué na ebaki te prophète na ebaki te kama nanga kosaki ngai na kanisaki ayepo asunga ngai ntango ekoma makambo ya basacrifice na boyaki d'ailleurs na kata basimi na kabwana na bango mpo na libela obuka basimi obwaka basimi okata basimi okabwana bango mais mbongo na bango bande koréclame yango parce que ezalaki moziki te bapesaki oyo image ya moziki oyo ezalaki secte moko ya kindoki olokolo okotaki wana balobaki okobima lisu te nde ezala bazolando même si na bandoto na yo mais pourquoi makambo botango ekomaki oluka basala nzambe te mpo ya nini na ebaki te prophète na ebaki kutu te kezaki liwa mwana nge utaki na babiloko wana na ebaki te fanda mama fanda prophète sunga ngai libala nange ezokufa ka okufa te libala nango okufa te perdre libala na ngai mwana na perdre okufa te fanda mama fanda bobengela nga ser wala bimaki mbango wala kende te bosunga sécurité bien aimé de Dieu omoni makambo zolekala mokili oh na pamboli nzambe yozwi occasion ko na une très belle émission boye na ina yebisa yo oya yo ebungaki oya yo babebisaki nzamba na makoki ya ko restaurer et nzamba na makoki ya ko révéler yo esika ba problème nezo uta omoni famille babungisi mwana bango mukolo mais bavandi kimia te ba ko luka voyant prophète babitsoki to kepa na ye to solution tala à cause ya niongo mama fongoli porte yango monaka yo defa niongo na banki ti lelo niongo ane ekanga misala na yo a cause ya niongo ya banki yo defa ok niongo laka oswa ebebisa étoile na yo ekanga misala na yo ebebisa bafaire na yo okoma kovivre kaka na baniongo okoma kovivre kaka na baniongo parce que niongo yo kota yo oyebi te mama zwaki niongo camarade andimi asunga ye o amemi ye na secte ekomi makambo balia mwana na ye lelo mama zolela mwane aza lisu te famille ya mobali na confusion famille ya mwasi na confusion liwe uti wapi o liwe uti akosa mbongo moko mama zwaki bien aimé de Dieu yo landi émission oyo ko hésiter to ko benga voyant prophète to resembela pour na situation na yo ndenge nsamba référé bango liwe sike uti na maboko Nadej ozaki camarade na ye mais à côté que nsela molili ça le savoir nzamba kozanga te pe ko révéler et c'est pas problème lezo uta et nzambe na biso azaka nzambo a révéler te ata pe nzambo a restauraka ata pe nzambo a pambolaka ata nzambo pa longisaka ata pe nzambo a bikisaka numéro ya voyant prophète eza plus 243 non plus 243 85 38 33 127 partout ainsi que Ozali. N'hésitez pas d'appeler l'homme de Dieu. Il y a des faux samés de là, prophète belé. Situation des autres chances. Pendant que les problèmes vont persister, il va persister là au ensemble, persister là la prière, persister là le service au monde à l'oboko ensemble. Plus 243 85 38 33 127.
Là, c'était notre invité, le prophète Voya, Otoyambaki. Fidèle internaute, tu poses un problème et belé. N'hésitez pas à couper. Nous sommes dans Metalaka Oyuchkoloba. Commentaires zate. Les bons abomba équipe technique de la télévision. Pe abomba yum tuzi les bakuma lama kolanda émission partout. Les bons abomba pas protéger bino. Votre présentateur du Merci Bangano, il était toujours présent. Tokutani, à la prochaine. Merci. Merci, Papa Dieu, merci. Celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui y sont écrites, car le temps est proche. Évangélisation, témoignage et prophétie, telle est la grande mission reçue pour le salut des âmes. Suivez l'émission La Compassion des âmes tous les jours sur notre chaîne YouTube Sagesse TV et dans nos différentes pages.